Toye mabanze mbuwana ya mpolina mpolina ngana nsengi mjibalao. Toye mbango yo fuzala biyanko. Yo fuzala. Donc yo kabilo wa uzon. Oyo ki ango. Mais génération o ba yo kabanze mbu ba evite bilongo e uta wapi. Bilongo a koko ba tekul ba mwela. Ba tekul. Yem da bimisa bilongo yo. Batekula wapana bamboma biso dozali na veni nganga na misana. Donc Roy na bengi siyo yaka tozana bozi boziana na grand-père. Tozana grand-père yaka tukuta anone studio. Yaka tukuta anone studio Roy yaka yosoko ye e opesa bien Antoni na Rosala. Donc tozana elo mususu Antonio Rosala, à route à Belgique à Rosala, tout le monde s'appelle à Coco Batekul, tout le monde s'appelle à Coco Batekul. On a son Eldorado, Eldorado, il y a un peu à Coco Batekul, ah, Fefe Foya Gisasa. Yaka Bianco, tout le monde s'appelle à Coana, Yo Fosala, Nabilo Rabé Koutou, Ekoutoumbinza, Ekoutoumbe, Enginda, Kaka Enginda, de Tourongini Sabilo, Ekoutoumbe, Yaka te obimisa biloko wana. Grand-père, kitoko. Voya, te osa biloko wa koko batekul. Boyo kamanzela koko batekul. Naleli a tro, Roy. Naleli a tro. Donc, mawa tro. Mbalusura bolo goya kewa. Ah, epesi nga pasi. Na epa na yo. Pasi yo nga na sufrir na ngo. Yo comprendre te. Na kanisi koko batekul ne wakufa na Etazini. Ozomba atika mwana moko komo na Safi Mpunga. Safi azali na Afrique du Sud sikoyo azana kin. Azana kin. Ozomba ndra. Donc Roy Foya Roy turo to obwaka lo mo problème mona obwaka nyoka azana katikati ya nzela. Yo ebipa mutua nyoka yali. Ozomba Oui, pas mon toit, n'y a pas de Roy, il y a quatre coups de yo. To bête, le coup de batekoul. To bête, il y a des crimes, Binza. Donc, Nasukiwana. Vine Nasuki. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Lena ou le babo, oh, bah, ebi koko batekul, bah, ebi, Jimmy Day, comment est Jimmy Day? Vous comprenez? Vous comprendrez? Donc, c'est bon. C'est bon. Lena ou le babo, Fede, Azali, oh, bah, ben, Thierry le commando, c'est un témoin. Thierry le commando, Azali, Aza témoin. Ayebi, bah, ma cambo, n'y a pas de babo, Thierry le commando. Azalaka na kati ya zone wana pa koma komando ya solo ayebi yango iloka na lobby yango wana babai babizwe bere mwa babizuna bino nyoso tu Roy foya ba masolo ezala bien nana posa mabanga ya batute c'est le grand ke wa dio ko disisa ba nkwa wela na sepeli omona koti na pale na yo lo bete loko yo na sengi kene ekene Andi minyo mbote na yo, andi minyo mbote na yo, bisa mbote na yo. Trocadero mbote na yo, Niwel Nsumbu mbote na yo. Uzon franda, c'est le grand kewa diyo kouti saba nkwa wela. Do na leli ya por, na leli, surprise ba sali ngayi, eza anniversaire te, menazana mama na surprise, na yepa mutu na ngayi, vine, ateli ngayi biloko ya, Ya kese, mais idéologie et outapa ya koko batekul ba mwela. Batekul ba mwela. Yem da yana idéologie nga na moni pas ya. Donc na leli. Na yana loka ou lo bate. Bambote na bino ya tro. C'est le grand kewa diyo kudi si saba mkwa wela. Li nyoko ba chasseur batika. Fukotuna. E li yoko lo ba nini. Le ba chasseur ba keyi. Bazi li nyoko wana ba tye. Les réseaux où est la président, ou en est-ce que mon bout
Merci, Nabino Babaye. Fito.